na solo na ye etali makambo ya papa ya molimo. Entre père et fils, papa et molimo, pourquoi bakomi ebele. Je sais que vous allez vraiment ebele à Kolanda. Moi, nous voulons ramener ya mouke, Jeanette Mwaka. Là, on peut expliquer, nos pasteurs a expliqué biso, à cause de décortiquer les biso pour être homme de Dieu. Et puis, à papa, à la papa ya molimo, à expliquer biso pourquoi phénomène au papa molimo est commis vraiment ebele. Bonjour papa. Bonjour ma sœur. Bonjour. Papa, merci pour répondre à l'invitation. Pour vraiment hasard pour répondre à l'invitation. Tu m'invites à rater, mais quand même, au type d'occupation, pour répondre à l'invitation. Papa, il a poussé à ming na ya pembe na yo Jeanette Mwaka, ne ko tout na yo papa, phénomène autozomo na papa molimo ba komi vraiment ébélé. Au comment na mutu moko boy, bon, mutu moko côté mais homme de Dieu, azaki esika moko boy, papa molimo a consacré le commis évangéliste, a commis évangéliste ou bien pasteur quelque part, comme connu papa molimo wana et puis il quelque part à lui que non papa molimo nanga ezaki ngandi parce que bazana y place moko abengi papa ya molimo. Une fois quitté là-bas okende ailleurs sous wana papa nanga ya molimo. Papa, qu'est-ce qui fait que papa molimo base na bon Kinshasa mais partout dans le monde pour faire vraiment partout. Merci ma sœur pour la question. Je voulais aussi profiter, saluer Bandikuno sur Hollanda, émission, toi interview, place sur Bazali, qui m'a nzambe zali kolona bango. Pour nous répondre à la question, ils ont vraiment question monene autour de l'ango batan et belé. Mais pour nous synthétiser en haut, on a simplifié en haut. On n'a qu'un seul Père. Vous savez, les choses de Dieu, ils ont makambo yo, de Christ a dit à Pierre, suis-moi, je te ferai pécheur d'hommes. Cela veut dire, Jésus voulait dire à Pierre, il faut passer un temps de travail, un temps de formation. Donc pour moi, un père, azamuto nzamba tielio pour passer dans ma colonae et au lekana formation. Phénomène au lobby, c'est vrai, ils ont salama, père, bana, bazoko mebele, c'est là parce que lingi formation te, ils ont salake. Ba église to bana ba botama ba kuma ba père avant. Voilà. OK papa, na sona comprendre bien olingolo ba que so ki ndole ki na formation yango nde ekosala ki ozala homme de Dieu. Mais nga na yebi kozala homme de Dieu za appel ya Nzambe o nga na yebi kozala homme de Dieu za appel ya Nzambe nde tolobaka te mais ndenge ezalaka. Mais quelque part où tu koloba que kozala papa molimo ne fa lection na formation. Formation, on comprend, papa, on comprend tes formation. Na soubi bien que ils attirent la formation pour la Moussa Nzambe. Vous savez, il y a des gens dans la Bible comme Élie, Élie de Tishbit, le Bible a sa outité. Mais baza est belé dans la Bible, par exemple Josué, Josué serviteur de Moïse. Donc c'est important de passer par sous les pieds d'un père. Vous voyez? C'est vrai qu'on a un appel, mais il faut le kanamakola moto. Samuel à côté d'Élie. Donc Père Wana aza encadré na yo. Père Wana aza moto a gagné dans le Seigneur. Père Wana aza ebelé pour na yo. Vous voyez, je ne veux pas dire que pour nous il faut qu'on la mort, mais c'est important avoir un père. Tu peux avoir beaucoup de maîtres, beaucoup de coachs, beaucoup de mentors, mais on n'a qu'un seul père spirituel qui engendre. Différence c'est ma casse entre un père et un mentor. Vous voyez, un mentor, un maître, aza pour un temps, mais père aza muto a gagné yo, père aza muto azana yo. Vous voyez. Papa, c'est vrai où tu kolobaki qu'il y a une différence entre maître et mentor. Na comprendre lesquels ngai maître et mentor. Maître aza nani, mentor pe aza vraiment nani. Merci ma sœur. Maître aza muto nzamba pesio pour un temps. Un temps, c'est-à-dire tu peux avoir un problème, aza cause a peut conseiller na yo. Maître akinana mutu tina souka vraiment te. Mais le père c'est celui qui engendre. Voyez. N'engue biologique mezali, n'engue pe spirituel mezali. Il peut te gagner dans le Seigneur, à pesio baptême. À sa père pour nayo, il te nourrit spirituellement, tu es à côté de lui. Mais maître va fréquenter kaye ko fréquenter. Mais papa zalaka moko. Voilà moi différence wana ba te belé ba salaka.
hein, azana papa oyo la plupart à basala nzambe batika ba papa suite ya ba comportement akumu kima papa po ebika azana ba erreur ebele akumu changer mais on a qu'un seul père nenge apôtre Paul alobi que naza papa oyo aboti bino na makambo nzambe. OK, merci papa o expliquer biso que maître azanani mator azanani n'est que balandi nanga ya partout dans le monde besoin comprendre besoin papa zo expliquer biso pour tout le monde qui va papa mon limon on peut pas comme belé yango zo mona ki ba comme traiter ba pasteur le quoi ba aventurier le quoi ba baza surier t'es pas au moins dire que pasteur wana azaki awa amoni ça n'a pas tenu à que ça l'église n'est quelque part tomber un phénomène magablo ba comme ça le quoi les gablo na bango comme que na kin awa pour vivre bien force en église na quelque part ana ba ne pas que dimanche 4000 ekota 4000 wana esunganda kunanga bana ba otanga bana ba ozalès ndé asa donc phénomène ligable yango zo mona yango papa le ngalingi vraiment o intéressé ba comprendre ba phénomène ligable oyo eza cause na nini car papa mo limo oyo zo kende ko sala biso boye oye lelo awa ono nga lelo na mibengi Jeanette na komi lelo capable na sala pa eloko nanga moko boye tant que non na sisi formation bon formation te ke non na sisi kozana makola papa na ngate na yeba mingi okaya mukina yebi mbala moko na misali église moko boy yango zo mwa ki bat ba comme ko traiter ba pasteur loka ba aventurier baza sécurité na musala oyo oza musali ze nzambe to banga nzambe basala nzambe to banga nzambe to ebite to to na tango suka to yebite parce que moi tous les cas venir mado amba to en église to en asweko église to en conseil église partout ba église ezali et on tombe dans un phénomène ligablo papa molimo bozo tika bana ba kene ko sala ba église pour amimoni capable to yemo kwa moni kete je dois me marier faut na à l'aise faut na boye neke papa nanga lokwa kota kama bonza $100 neke $100 wana lokwa ya papa na ngai ya bikete papa lokwa zo $100 pourquoi pas ngapela sala ya ngai zo $100 papa zo serenga toujours dans la pembe na ye papa iso na bongo poani iso causer bongo pona ni. Merci beaucoup. Batu bazandi pressé surtout les fils. Moi je voulais parler sur les fils parce que na Zamba salinga grâce j'étais aussi fils jusqu'à présent je suis fils quand même naza déjà père. Batu baza pressé na kati ya pressé wana ba vie ezokota a comparer père nae église place aza na père mususu na église place baza a comparer a posaka a koma pe neti bango neti batu papa ozomona balingi plus na lo bana bo excusez nga balandi nanga balingi plus place o azomona ke soka yele lobby na bali so na ke place bo lobby na sombi jeep so na ke place bo même pas pourquoi papa zo étouffé ngai pour atika ngana kenenga preta mona ba mitukane papa tambona ba mitu. Vous savez maman Ginette nangena lobana bandeko bazolanda biso nangena profiter na so na ba père spirituel oyo bazwa ba choc nangena so na ba fils o bazana makula ba papa on ne base pas le ministère par les dons. Vous voyez, le ministère c'est le cœur et le comportement. J'ai toujours dit aux gens, il n'y a pas de succès sans successeur et il n'y a pas de successeur sans formation. Vous voyez, pour être un père demain, il faut commencer d'abord à être par fils. Bibi Élisée lavait le main d'Élie. Moussa Elisa bana osala ngwana. Il a laissé tout ce que son père biologique avait, pas bien. Ozomona. Tanatan eloko ni luku ezana tanango. Et comme on a tant moropé, tant mususu yo na ministère koleka papa wana. Parce que moi j'ai toujours vu ça que bana basala mieux que ba papa. Parce que ozomona berera papa, ozomona ba des fois papa, ozomona orosala mieux koleka ye. Na ngena lobana ndeko moko azolanda biso que vie ezana biloko mibale ona yebisa bandeko. Nobi chaque confession mène la possession. Ozomona, chaque confession mène la possession. Et tant que fils, tu dois s'adhérer d'abord à la vision du père. Et le côté le bazana papa, et puis les pères doivent enseigner l'église. Vision n'angezanini, expliquer-leur clairement. Ozomona, moi na yebiki ndi tozaboye, tozana vision boye. Na moi oyo, à nos églises na biso nzamba pesa papa son message boye, boye boye. Tu peux jamais comparer ton père avec un autre père. Ou on a un message à délivrance, ou on a un message à repentance, ou on a un message. Bibelobi, mukolomo batali ba portrait, ba toatel ba o baza ba chrétien. Ba découvrir bango à cause à maître na bango. Ozomona. So tali mwana nyao, nyao. Mwana mbwa azambwa.
Momona mwana moneti na mona mwana moko nazo encadrer une église mais mwana na te à le roi voisin pasteur moi za voisin. Et puis lorsqu'il prêche au lieu de pouvoir attendre mon papa le bara voyez le pasteur là il a l'excellence voyez et ils a déjà envie comme au boda ndé loko za cause ya ba séparation ya ba église belé parce que on dit bien quand vie biloko né comme ba cause ya ba séparation l'église et ça par la séparation te kana ba magablo non il faut pas appeler l'église de Jésus. Ouais. Jésus a dit, s'il vous plaît, Jésus a dit, j'ai bâtirai mon église. Et n'oublie pas, c'est une prophétie, Kalobin attend de la fin, l'église est comment est belée. Bien sûr, tous en attendent la souka. Bien sûr, parce que les symptômes ne sont Christ à l'obaki et c'est comme déjà. Maman, tout le monde ne sont pas appelés d'être des leaders. Tout le monde ne sont pas appelés d'être des leaders. Et à Moutou, nous avons battu Pemene à Moutou. Ozomona nzamba chope meni na robeta ne pe 40 ans à la interprète 20 ans à la modèle ancien 30 ans aux agani ndozomona ba abus ebelé ba dégâts ezebelé pourquoi parce que mwana a se senti le rôle à coquille aussi longtemps qu'il n'a pas coquité. Merci. Namoni maman Israël la joie depuis quelque part. Namoni maman langa moko maman Thérèse Mwaka. Namoni ba petite tiare nanga namoni Saskia Mwaka. Namoni Martine, namoni Faidi, namoni Grâce na Raneli. A dédié vraiment un mois au na batu nyonso o balandaka émission. Surtout ba maman nyonso o balingaka ngamona muke Jeanette Mwaka. Hein, cadette na batu nyonso ya église au communauté cité de gloire. Papa, si vous n'avez pas expliqué ce phénomène, vous allez comprendre. Papa, moi, vous allez quoi bref, vous expliquez ce que le ministère. Merci beaucoup pour la question. Je pense que dans ce présentant qui est pasteur Lelo, Daniel Yeye, je suis un fils, je suis jusqu'à présent. On a bimi na makolo papa nanga na pesimbote, pasteur Kasongo. Jean-Claude Benda, na salina 10 ans. 10 ans, au Tobanda au Samusa na Sama Kolonaye, toujours formation, ti amonit ngongi koki, nzamba convaincre ye ki abimisa biso to ke no Samusala. De tuza awa na badiading na commune ya Selembao na Kinshasa, te au Samusala mabele moko yozaki vraiment fertilité. Ça dit nzamba episa biso to ya na mabelo yo. Tant que kota qui to Samusala wa courant ezalaki et peuple moko ezalaki vraiment enclavé milliers moko mabe mais loko ezalaki volontaire nzambe nde toaki obanda musala kobanda musala et lelo le Seigneur nous fait grâce tozo continuer mukie nzamba zo sala ngolo. OK. Papa, c'est vrai que le bani ministère papa, le bani ministère ça fait déjà 10 ans. Oui. Ça fait déjà 10 ans que oza Mosala Nzambe na kati ya etongo papa o girara bandimi non ndengeni parce que na bi ke na kati église na ba cas par cas papa hein comment gérez-vous bandimi? Oui, ko gérer bandimi et surtout les jeunes. Oui, ko gérer ba maman ba papa mo aussi ba bala na kala déjà o baza ba mikolo na yo ba maman moko baza déjà ba mikolo ba yamu baza ba mikolo mais par rapport à âge na yo na bi âge te mais par rapport à tout monde là papa zana muke mais azo gérer ba maman na ndenge na ba couple ba papa wana yango moni na ebisa ki c'est important ko za peme na papa o moni donc za ki peme na papa to ba na moni place mo te Jésus azui créer na biki abano laksa ba Pierre o moni so muto elio demo boy mais Jésus a dit ba jara ba demo boy ba bimana ba jeûne et prière. Toujours qui ba formation déjà et tant to bani musala Saint-Esprit lokola zalaki pa zala na biso ni azako ko sunga biso to meka pe ko sala musala yango mais franchement ce qui est vrai musala zo salama musala zo salama je pense que bon mona ba image na peuple yango kaka mais on se bat pour que tout sala musala nzambe ningi nzambe moko kolo vision azolinga to sala musala. Bono korobo shenderege yendere kolaba sennetebereka le cage la mort non on non les bima santé on non les santé la décache au nom de Jésus
sortez par le feu, sortez par le feu. La bénédiction, notre Dieu, la bénédiction, la tombe, sortez dans les cages de ta famille, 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 sortez dans les cages par le feu, sortez par le feu, sortez dans les cages par le feu, au nom de Jésus, sortez par le cage, sortez par le feu, au nom de Jésus, sors par le feu, sors par le feu, sors un ordre. Ton corps est le temple du Saint-Esprit. Le feu, d'avoir le feu maintenant. Tu vas libérer, d'avoir le feu maintenant. Tu vas libérer au nom de Jésus. Aïe, allez les amis, aïe, les amis, aïe, le feu, cabulé par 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 le feu. Allez, sors. Papa, comme disait que vers la fin de l'émission, mais question mon papa, ici arrivé là que au moi na moko boya molimo, yo moko commissaire moi na molimo pe à ça l'église ici arrivé là yo. Oui. Donc avec au poignardé na Mukongo. Naza kutu déjà na livre moko nazo sala oyo soki bande ko ba Holanda ba ko sungango nazo le blasi le cœur de fils auprès de son père. Le cœur ba maman. Mutema ya mwana peme na papa. Livre wana naza na objectif misatu na cha climat moko ya kimia entre papa na mwana pendant moment ya formation pe ko éviter ba séparation. Nazaki na mwana moko oyo azaki vraiment mwana ponanga. Mwana ponanga nazo anka tokutana nango mais mwana na lelo nazoloba akoma prophète. Akoma prophète na ebité na consacrer. Yepa na ebité soki asuka nengeni na ebité. Mais ce qui est vrai, Babiloko wana yaka. Déjà to monango, peut-être nous avons papa na monaki yango, mutu musuku to bengi opesi confiance. C'est pourquoi mutema mutu salama po mona na te. Nzamba ebi pourquoi sali mutema mutu. Akenda musuba ya akena batu. Mais batu nyonso babimaka na rébellion. Suka na bango zala mabe. Lorsque tu fais l'œuvre de Dieu selon Dieu, tu auras aussi des résultats selon Dieu. Naibise bandeko dernièrement na bitan nzamba ebisi Israël Moïse a la arche, plutôt à la tabernacle. Bibelobi na kati ya tabernacle la bibo chapé bois d'acacia. Or Moïse abimé na bois d'acacia na kati Égypte te. Bois d'acacia ba boza ki na kati ya désert. Oyo bandeko kola yango bobi désert ndezala. Malgré ba non négligent mais nzamba lo bibo chango na kati ya temple nanga. Biso toza batuloro la na ba bois d'acacia na otosa musana ba diading na ba 1000 francs ya ba peuple la mbongo mo ya mukie et tozo continuer ka ko sala musala mais question ana tokuta na nango ça fait vraiment mal pas si makasi mais eza musala nzambe. OK pasteur lobi nanga de Jacques au sali déjà ba année ebelé na kati ya musala oyo puis na kati ya cité oyo obi cité de Badiading au sala radja musala papa ici arrivé là au sala combien de séminaires ba convention ba croisade combien de fois to ba pona mona kezaka ba passer là chaque ba mois de juillet d'août ba mois moko bongo mais et arrive le corps ndenge nini na mois là tiboto ça séminaire au na mois de février oyo malgré ba mbula malgré bloc belé mais au sepelé au sala ngo na un mois de février. Vous savez déjà combien de croisades, conventions, séminaires, combien de fois? Merci ma sœur. Notre lobano tout à l'heure, Dieu a dit à Moïse de faire selon le modèle. Surtout ça, les locaux n'engenzamba et bisous à la canne à récite. Pour mon image, l'année passée, la saki campagne, c'était pour la première fois dans le milieu, campagne Salama. Coup ya campagne, on a acquis plus ou moins $3,000. Et dans le milieu, on a bâti dans Rubanda Wapi, dans Soukawapi. Mais comme c'était Dieu, ils ont organisé très bien. Mais pour le nombre de séminaires, tout ça, séminaire, je pense, c'est belé. Et ça, la campagne, activité évangélique, il y a délivrance, et ça, la enseignement, et ça, la selon Nzambe, à l'obi Bossal. Dans le soleil, le va s'atteler. Pendant que le bateau va remarquer
Bango baye na malembe. Baye ozala remise et reprise. Souvent on va remise et reprise. Baye na ba or, baye na ba myrte, baye na ba asa. C'est-à-dire il a trois pouvoirs. Jésus qui est le roi, il est le prophète, il est le sacrificateur. Batona batikana ne loroke. Papia tu mo konjina mo bébé. Ne faut même tout mo azawa. Benemi ne wana molimo batikana ne loroke. Wala ba mo tinzamba sembele mo déjà. Ne faut même batikana ne loroke. Solo bien mena bien mouya ba mo sila. Wala ba mena wala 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 ba mo sila. Wala ba mena nzamba lo salela. Wala ba mena nzamba lo pesa. Shobe ti mabo pesa la. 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 Et toute part amène l'impact. Maria aussi a Jésus, guérison à Lazare. Mais Jésus a bon mener résurrection à Lazare. Ils ont bon mener le moment où il a pris son cadeau à mon nom. Il a mis un cadeau pour moi, ah, il y a un cadeau pour moi. La monnaie, bouillard, mon corps, et qui dit le roi bouillard. Et qui dit le roi bouillard. Et qui dit le roi bouillard. Son roi m'a beaucoup là. Son roi m'a beaucoup. L'eau zone ou kodo sienga. Au sel, on va mettre pas mon alibanda. En tout cas, merci balandi nanga botoni papa à lobby et puis yaza papa nanga ya molimo ne semno balandi nanga ya monde entier balandi nanga ya diaspora RDC bomboki o aza papa nanga molimo o te me papa o aza papa nanga molimo azwanga pe dans le néa na pesa témoignage te pour Jeanette Mwaka na expliquer nous le quoi za moi de la femme na dédié on a homme dédié na Dieu c'est moi o mobima na ko mbemnu ka basali ya nzambe o ba ko expliquer biso makambo vraiment ebelé makambo vraiment ebelé pour tous mona makambo mingi na monde oyo mingi mais tout comme on a souka vraiment ya émission parce que moi contact na bateau ba kolanda moi message hein na bateau bazo landa pour diaspora RDC hein si cher ya boss nanga Pyros Bunga depuis Ukraine il a maka partout dans le monde entier moi message moi contact bateau bazo na posa ko contacter wane ko ki ozanga te tozana ba diading neti boye o eza troisième place on a zo implanté première place nazalaki tonka na petianga bateki lupango wana na ki na deuxième lupango tonka na construit sur swanga bateki sur lupango o eza troisième place je pense que caméra ko ozwa image ni nazolo ba bino boye baki da ko bwaka mabanga place wana bateki yango lisusu donc il faut na longwa awa nde na ngaki na senga na bandeko o bazolanda musala o bibelobi il y a plus de bonheur à donner qu'à recevoir moni toza vraiment na ba partenaire te oyo bakoki osunga kaka ba membre oyo ba maman batekaka mapa ba maman batekaka ba makala ba petit peuple wana et tozo sala musala na bango mais je crois que mutu nyonso a bonne foi non seulement biso akoko mona pe bino boza mieux placé pour na biso pour na ba mona biso bako contacter bino mais numéro pesali 089 oui code des apps il y a on a le bas qui vous allez mieux ba contacter mais numéro ça plus 243 670 47 et 71 à la fin. Wana soko bengi ozwanga moko plus 243 89 670 47 71 nde na ozwanga moko pasteur Daniel yeye ozwanga moko to solola pona makamu susu o etikali. OK. Merci papa na monde de comme na suka vraiment ya émission oyo. Merci na batu nyonso oyo mutima malamu ba sepel na yope muto sepel na émission tolo bakande bo solo to betili bakute tolo bika o eza solo bato ba sa binzambi ba sa la ba ligable no benga on ligable ozaki a olongwe okomi kuno longwe okomi kuno na kuno bo
envie vraiment bloquer mon qualité pour un jour ma bémoko ezala. Merci na batunyo so balandi biso na diaspora RDC so vous s'appelle l'émission to ça merci na cameraman oaza cameraman monteur ngana benga quel cameraman costaud Gentimba na bosante na Peloir Niati mes condoléances vraiment Peloir Niati tout ça toujours de cœur avec toi Trozalawana Peloir Niati tu kobungsa grand frère naye na moni mon chef Jean-Luc Kadima Freddy Mutombo Diane Baati Nelu Lueso baninga nanga nyonso ba travailler na bango ensemble yo pe mutolandi ba image mon ba délivrance ndenge salami sous un posa ya délivrance de loin papa pesi numéro naye au contacter papa na numéro wana ensemble ngala benga ke papa mutema to bengi na erni ayambaka akusambela yo mboza musika boza ebele boza musika boza posa lisungi même que bobenga nga déjà ebele ko yamba pasteur te jinete yo ka banani na moi oyo na dédié on a basala kweza moi basi ba mama na dédié yango vraiment na basala nzambe sala nzambe moko ba ko défiler vraiment ebele ba ko expliquer biso ba phénomène otomona Kinshasa oyo yo mtuza musiko landi émission oyo ngana ba mingi soko sepete limbisanga mais so bo talanga famille na etalanga ngana lo ba yango wana so bo talanga famille na etalanga bandeko na ba otalanga po oza vraiment eloko te pa na ngai na lo ba mingi oza eloko te detentima vraiment musala kitoko ngali ngane boye to so ngane boye ça la moi bien ba to ba musika ba comprendre bo comprendre que je n'ai mort à la tima puta bo comprendre que mon vraiment est bandit mon vraiment est bandit. Millions de vidéos mises en ligne, Diaspo RDC vous offre un tout nouveau service de location des caméras, des matériels d'éclairage, des sons et un fond vert pour la réalisation de vos émissions en HD. Mais aussi la couverture de vos mariages, la réalisation de vos séries télévisées, vos clips et toutes sortes des émissions et reportages. Vous aimez la qualité ? Contactez Diaspo RDC au plus 243 81 40 47 978. Je répète, plus 243 81 40 47 978. Diaspo RDC, ensemble de communautés congolaises dispersées à travers le monde.